problème des journalistes. Ndeko tokoyebisa yo mwana mboka foyeba ke Félix Antoine Tshisekedi azali mativiste azali moto oyo akoluka sikse ana comportement ya ba musicien ana comportement ya ba homme de tate oyebi esala pasi makasi yo lobi kaka matanga na bandeli koyebisa ndeko na ngai ndeko Antoine Félix Tshisekedi vite azobeta bale na ye dans un pays où il y a un ministre sport, Azali. Akamati, aye, akundi ministre sport. Ye abimi liboso, leader, musicien, bamonae, et puis abeti balete. Bakamati va passer une médaille. Naebi soki médaille incompétence, soki médaille anini wala tseke na ebite. Parce que abeti ki balete. Et na tout ni nan wala tseke médaille. Parce que ye alobi kenon, aza premier sportif nan wala tseke médaille, na ebite. Akamati, aye, abotoli, événement. Penasonite azozwa dans un grand pays boye championnat nango kanyote dans la 100 000 $. Petit seka dans le kina 100 000 $, chèque à Simbi Angope, na fierté na nyoso tout. Ce n'est pas normal. Deuxième événement, Tshisekedi n'a jamais été musulman. Ba musulman ba to basali karem ba nyo kwa mitete te lo sambo lo sambo. Tshisekedi a yemba la moko a botoli bango événement, récupération politique. Alandi bango te Nakati ya palais du peuple. Wape sika bazako sa fête na moko ya Tabaski. Tshisekedi aboto l'événement, aye ko tchapo ye ko musulmane pe asali pe karemte. Elongwe wana ndeko Tshisekedi ayoki matanga ya pasteur Marcelo. Un bon président de la République a royal liboso ya bato te za makambo ya mawa. O laksa ba costume na yo, o laksa ba laksa ka bolingo te lokola ba pharisien. Asali comportement pharisaïque. Comportement affiché qui wana. Ndeko Fayulu quand même, a kenangi nandako, nandaku, a soukeli kuna, nzoki pe na tonga l'église, a soukeli wana. Liboso ya batona public na ferme ayete. Mais yé loko la zan espoir ba musicien, aye. Y'a pas si kole ke zani ndeko nanga. Soki na posa ba matanga. Ba matanga na Congo le kia ebele pe sosa ezaka na matanga. Congo ezaka na matanga. Ba bombarde ka ya ba refugiao. Tant de morts, Tshisekedi n'a pas allé. Akete. Il ne s'est pas rendu. Il ne s'est pas rendu na Liewana. Bakamati ba bomi bato na Lubero na Beni bibembe batu ba trouvait na mamai. Le loboye bande kona biso ya Ituri balobi journée ville monte. Biso na Kinshasa milango na milangwa bato ba ko sepela musique e ko beta partout mais baninga ba bomi bato na mai bande kona biso ba congolais. Tshisekedi ne s'est pas rendu. Akaité, Tshisekedi pona ye. Il faut aller à Bissiko, ba musicien, ba Rosala, Bissiko, ba Koyembe, Bissiko, ba Kolaksa, ba costume, ce n'est pas normal. Yami Balé, Wana Mambi, Matali, gouvernement. Ndekonanga, avant la côte, on a Wana, Nakolobanayo, Mbo Kanabiso, ils allaient diviser. Mbo Kanabiso, ils allaient lelo, n'avait miettement, ba groupe rebelle, ba mité, ba Kangimbo, de part et d'autre. Oyo qui les sous rébellion et bimina qui sangane. Ce qui général. Comment on a dit général en gros? Général. Comme Kimingaï, n'a pas pensé à quoi on a été. Général ou Chokoro, voilà. Général Chokoro, à Kangi, n'a pas de côté à Bafoua Sende, n'a pas de cannabiso, n'a Loya, n'a territoire à Loya, n'a Kouna, n'a Kati, y'a Chopo. À Kangi, wana. Précisément, moi, ndambo ya parc Maïko. Et si kawapi, frontière, ya province ya Chopo, na province ya Nord Kivu. Wana, et si ka minerai important ya Mbokezali. Akangi wana. Na manduki ebele. Pendant que batoba kosa théâtre, ko kenara na stade de martyrs, ko laksa ba costume, ko laksa ba bolingone na mwasi na ye, Mbokezali ko kene mabe. Un message pour le, pour le gouvernement. Un message pour le gouvernement. Ndekonanga na koyebisango kabuya. Kabuya, oyebi utilité ya cabinet ya ministre te. Cabinet ya ministre ezali te bisika batindaka ba voyou ba melibangi. Po bo satisfaire ba intérêt na bino partisan. Cabinet ya ministre ezali bisika oyo bato ya mayele bazalaka bato baza compétent. Bato ba royal likanisi po mboke bonga. D'abord le Congo souffre beaucoup.
yo ninyo kamata système ya 10% na yo oya na ngoli susu na kati ya bakabine wana po peuple ya nyo kwa mali susu ndeko nanga kome mabiso na buru yeke oyo ebite oyo yo zoningo mema wana kaoni yo sobozo koze tokozongi sango na mutuna mbo kozanga esika kofana na mboka oyo. Troisième chose na yebisi ndeko Moïse boy ndeko Moïse esika azali ate pate pana ya makanisi na yete akanza teke fayula azali liputa kizoba zoba oyo na poko alobie boye na tongo ko changelo ko mususu fayulu azali moto basomba ka ete fayulu azali moto azali leader azo kamba peuple vers objectif ya development ya mboka na biso pe ya mboka na biso ya dignité ya mboka na biso ya ko rendre Congo na biso digne fort et prospère libre et prospère yango wana ndeko nanga ezali makambo ali sécurité mission wana ezali munene mission wana ezali munene alors tika fayulu kimia abkene na mission na mema peuple tibisika esenge tokoma koyate na lokoso ya mbongo politique ezali koteka mbisi te wando koteka mbisi na yo wana politique ezali te kokamba mazembe Congo eza mazembe te Congo ezali munene toboyi tokolegitime Tshisekedi te parce que Tshisekedi na mboko élection salama te élection nini salama 7 jours ndeko nangai élection nini na mboka na bino bomona ma machine maboko ya bato et puis seni yango moko abi yai de fraude yo ke ndeko ndima résultat wana o ke zala opposant principal ya régime wana toboyi sukisa makambo wana na mazembe sukisa makambo wana bisika osoma kambisi oteka kambisi nao merci mbote papa journaliste. Papa, ngai na koki kozongi sarilo ba moko te pona matanga wana pona tshilombo. O tshilombo, o inyonso oya zo sala na mukiri. Nzambe na likolo, azo mona. Nzambe akeli biso bato. Toza biso nyonso ekelemo. Zate ke tshilombo lokola aza président aza ikele mote tshilombo aza ikele mo neti biso nzambe akela biso mokolo moko na ye ye lelo mutu akokata terminali na ye na mama ya miso oya bimiseli mwasi ya pasteur ezali nde nzambe na likolo po milimo ebele oyo ekufi na es na mutu moko bakokanite ne regretaka mingi pona bato oyo batimola libulu bakundi bango bomoi na mwana mukie oyo asalaka politiki te na mukongo pona nini tshilombo alelaka te bandeko nzambe na likolo lisu no yo yango pona nini tata oyo alelaka te na longo wana na cheye par alil alil te terminal ni mutu akukata ngo ziz ya mokili mobimbe zanani nzambe na kena ngambu ya bateke na kena ngambu ya bateke muteke ngana zamu yaka tango ngana zalaka ko ya makolo na ye ko fongola mboka oyo na kitambo magazin na kutaka na nga muteke te nga na kutaka na nga muteke te nga na kutaka mupfunuka na kutaka na nga muteke te kombo ya muteke zalaka te bapfunuka bakata bango banjoloko na matama bino bazalaka na ngambo abraza bozo kati sakuna bozo ya kozwa bani ya manabino. Soki bozo bani ya mabosimi nchele bozo ungi. Lelo bino nga muyaka na fongoli mboka na ngai. Mabele eza ya nga moko. Nga moko mutuno zwaka, mabele na kendaka na table ronde. Bokonzi eza ya ngai. Nga yo mteke. Mabele eza ya yo. Tango na kendaka na table ronde. Eske mukonzi nini oya muteke onga tokendaka na ye kombo na ye nani papi piana landa ngai
muyibye bomaka kindo kipe bomaka oyo nyos bozo sala na mabele oyo bino nyos na yo garçon oyo zo teka mabele basangi sai bikolo mibale mutetela na muluba ziko soki ziko bino mabele kolia bino mabele kolia bino kaka ngai oyo na telemelaka mabele soki bozo lia mbongo ya leta bolia bino mbongo ya leta kole ya mabele oyo akenda kokozo mabele na ye kombo nango babenga kangu mafu akenda kokozo mabele alakela lia mbongo na mabele na ngai koteka mabele na ngai te koboma kotangisa makila te na mabele na ngai koboma bakoko na ngai te koboma lumfunu na ngai te koboma lundembo na ngai te lokola bosangana bosala likopa na leta bino nyonso na yo muluba ozalaka musika muluba yo zwaka mbongo yo zwaka mbongo mais Moïse Katumbi tango ayaki basangana na Martin Fayulu tango basangani na Martin Fayulu Moïse Katumbi akeyi tango bakeyi na élection tribale Moïse Katumbi na mpanzi ya inyo salité babimisa ye nani babimisa kaye opposa heniki hein bakende na Kenya bakende réunion bakenda ka réunion tango bakke réunion kuna bayeko zongo tango bayeko zongo eske tango bakena mapono Moïse Katumbi sika ni ba député ne combien o bazakuna na gouvernement tribal ah Moïse Katumbi soki ozali opposa hein sala pena maîtrise pe tata hein lelo yo oye bisalu susu Martin Fayulu sikoyo bosangana bokoma porte parole ya gouvernement oy est-ce que Martin Fayulu avant akobima na nzela il faut ala na lisanga ya bato ebele hein bato oy tulukwa bato oba bima kana nzela na Martin Fayulu to sangana ka ba posa combien oyo to zalaka na ye kutu muzitu muzitu to zalaka na ye muzitu to bengala ka ye ye moko muzitu mutu amebimisaka ake koluka na kuvernema azongi na ye na inyo salite ake ndoko zombongo na ye tango tamboli atamboli eske tango bakei na gouvernement ba sali yesika muzito yesika nini bapesi yesika moko te omoni teke bango moko bazoko mikitisa Moïse Katumbi omi kitisa na yote soki ozali opoza telema kaka ndenge otelemi kaka yesika moko omi tungisa te na gouvernement ya siminwa telema kobanda election tobwaka yango en bloc Toloba keza simirak election donc na gouvernement na chilombo na bango nyonso parlement au sénat au ba gouverneur au gouvernement provincial ba député provincial toyebi yango te mais tolobe le makambu ya mboka ya bande ko na biso ya Nord Kivu au ba de traité de national oyo inconscient oyo a raisonnaka na makolo menoke na mutuchi lombo akoki kote traité ata de national na bibembo nyonso bakufa kuna atikala ko ata mukolo moko te atikala ko raisonner mémoire ya bandeko wana na ebite soki azwaka bango bambwa o bakufa ka o bango baliaka soki bazwaka bango bambwa soki bazwaka bango penza batu e na ye bakate soki Kongo ezakaka kisasa
ye aza président soit disant président ya Kinshasa to aza président ya Congo. Donc na pesi men condoléances na bande ko na biso nyonso ya est toza même mémoire toza même idée mais chilombo oh bazokufa kuna baba congolais na ebite soke za bande ko ne bakasaye bakufa kana ebite soka ko kanga maboko omoni lobby akelela ebembe amwashi na bangopo maselo aza mashimu nenuti yango abimisa mai ya misu na ebite soki ezalegi pe boko na yakala soki ndege nini yango akanisaki ndege bazo vivre yango elelisaki ye mais oyo bazo kufa kuna komba za bambwa o bango baliaka wane tala kayete mais tolobi po na siminwa siminwa zalegi na plate 145 territoire tikango wapi elo mokote ebo mtu wane zalegi na soki na niveau ya ministère akokite ebongo azokamba ba ministère nyonso ndako sala nini pona siminwa toyoka peka kana Congo eh oto pesa bango chance na ebita so ibayaka na libabe nde bisho nde to pesa kabango chance mais chance ango to pesa kabango to mona pe basale la chance wana te po to monja wa ganga kya wa ba wario mais ti samba tikala ko kende na yoka ka yeka ka mukolomoko wa lobake kin santro kisasa santro mais na ebite les lois tiki mabulu to tiki mabulute les lois ke ye wan bazo préparer pour na sena donc pour na gouvernement oyo to pour na chilombo et loko moko to ko raisonner to ko régler o to ko ko attendre exacte pour ceux qui chilombo za incapable ya kolongola fulu et bongo vie sociale peuple congolais ko ye bango mukolonine donc et loko moko to ko espérer na régime ya chilombo eza na ngote donc élection biso to ko na mwa muke oh, il y a 2018, oh yo, bah il est là le pouvoir. Mais oh, 2023, bien sûr, tu tires ça l'élection. Donc tu tires ça l'élection. Wana, Eza, Ndenge, Yandekunaye, Kadima, Anomaki. Mais pour Nabiso, Eza, pour un intérêt, bah peuple congolais, t'es le remonté. Merci, au journaliste, Ndenge, au seigneur. Nazo regrette moi qui est ma casse. N'a pas passé dans l'Obaki. Dire tribalisme haine na lobaki yango mais aujourd'hui na toya kozonga lisusu na programme oyo tilombo alinga kwa comble nyonso donc ça dit tilombo alinga koma azali premier ministre kakaye président de la république kakaye na kota la réunion oyo ya ba ministre basalaki na somona mama siminwa tilombo zo yambayi. Je ne sais pas ce que c'est, remise et reprise. Pour que nous avons dit que Tilombo na Mama Siminwa, c'est remise et reprise. C'est-à-dire Tilombo Zalaki parmi les premiers ministres, Siminwa et Kokota, allez, Tilombo Siminwa et Kokota, passe, passage. Vraiment, ils allaient passer. Si on est président, on va être président. Neti, on va être enseignant. Tant que on y est assimilé, donc tout quoi assimilé, ma cambo belé, aux anabalakin, préparation à cours au collège batté na osala wapi na osala wapi. Ndenge de konangaito, ex président, ex président ce qui président sous-entendu. C'est long hein. Ndenge osala. Est-ce que Azali na bossa premier ministre, to Azali président de la République. Président de la République a causé le rapport à premier ministre qui peut faire une réunion où il y a tenir ou bien président fou à sa la réunion. C'est ça et le côté tamboulaté. Parce que au Pessinga Moussala faut le rapport Nangaï, autant la qualité à Moussala Nangana Salaki. Mais y a-t-il un mot de tout le monde et un sens contraire. Il y a Soukaka Kayangoana vraiment à mes cas changer moi mouké. Merci.